O kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Mokonzi okeli biso mpo te o kati ya mikakatano toyeba koluka boniboni tosengeli kosala mpo te tobima o kati ya mikakatano. Opesi biso bwanya, mayele, mabongi ebele mpenza mpo te tozala na molende mpe na mpiko mpo te toyeba kokanga motema na bomoi bwa biso. Totondi yo botondi mpo ya mokolo mwa lelo mpe mpo ya mateya maye, mpe tobonzeli yo baye banso bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge. Osalisa bango bayeba kokanga mitema, lokola te bazonga nsima te, bazala na mpiko mpe na molende, zambi maye manso mabandi mazalaka mpe na suka. Mikakatano ezalaka na libandela mpe na suka. Maladi ezalaka na libandela mpe na suka. Maye manso makotungisa biso ezalaka na libandela mpe na suka. Opesa biso ngrasia ya koyeba kokanga motema lokola te na kati ya mikakatano, toyeba koluka elongo na yo na kati ya losambo mpo kati ya maye tosengeli kosala, boni boni tokosala mpo te tobima na pasi. Oboso ya mikakatano, salisa biso tozonga nsima te, mpe osalisa biso mpo te tobwaka elikya te, zambi yo olingi biso, mpe maye manso obongisi mpo ya biso ezali se mpo ya bolamu bwa biso mpe mpo ya lokumu la yo. Obenisa mpe obatela biso banso, Mokonzi. O nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe Elimo Santu. Amen.